Na lokola toyei na papa Ale, lokola ngai mpe banzembo mosusu nayeba yango soki mobimba te, nasengi papa Ale ayeba nzembo. Toyembi yango na bamama president. Satan abwaki mopepe na mokili, na mokili yango esuka kuna ntina ndako ya Nzambe, bato bazokufa. Lobi bato bazalaki mutu nyonso okende kosalisa examen cancer Tolobi lobi pa papa elongwe cancer ekomba AVC. Tozokende wapi? To expliquer papa po aloba mongongo na ye. Tozo continuer toye pa ya papa Miguel mpe toyebisi ye balobaka mongongo. Pai na yo mpe tozosenga koloba mongongo. Po Satan azali akomi partout. Ba maladie ya normal eza lisusu te. Mutu meme misala tozalaki liboso bafuti yo mbongo otikali na moi ebele otindi kuna otongi lelo soki bafuti yo lelo oyo akotinda kutu eza te bongo ya kotongela ozala wapi mama ntango kosololaka entre bino ntango kosololaka na batata na bino Bo expliquer bango nanu. Soki bango bautaki na likolo bakitaki awa mpo balingaki bamona bayoka ba, ba vivre na biso tolia na bango elongo biso mpe toza na bino elongo bino mpo bo expliquer bo expliquer mpo tozali kokufa lokola banyama aza na miso na bino. C'est vrai que bino eh, nzoto poso oyo elobaka na bino eloko te molimo oyo biso mpe toza na mposa baposo yango mpo etonga lingomba. Na yango mama, mwa moke tokoki kobakisa na nzembo oyo, eza nzembo moko eza mpasi. A chaque fois soki ezoyemba epesaka mawa na moto oyo mpenza amiyebi ke amesana na ye mpenza na tonga te, amesana na masumu te, ayebi ke oyo ezoleka eza mpo na ye te, ça fait esalaka neti ebimisaka ya miso. Bokangela biso motema te, ata bozoyoka baosenga, tozosenga bino na makasi boloba mongongo, me bozoloba kaka te. Bosala boloba mpo na biso, mpo tozwa kimia, mpo bato mosusu mpe bamona ete Nzambe Kimbangu biso tolandaki, oyo tozali kolanda ye nde Nzambe asuka. Lelo bato misusu Match kaka ba gagner ba keti na paroisse toyemba eza biso te eza kimbangu. Boyebi yango sikoyo mais biso toyebi yango kala. Ntango bango bakoya lisusu basangana biso tokobanda tobanda kokabola ye ekokana te. Mama bosala mbangu biso tozwa deja bango nde bakoya ye ekokana te. Ekokana te quand même. Vraiment eh, maman soki nalobi mabe bolimbisa mais boloba mongongo na bino. Po tozwa kimia. Kimbanguisme oye. Tokoka kopesa papa na biso mbote mpo na mikolo moke ya koloba mpo tozwa kimia. Topesa papa na biso mbote à travers mama na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo na kombo ya tata mwana molimo. Topesa mama micro. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa nini toloba na mokolo mwa lelo ya le 4 février 2024. Ya solo papa, toyaki na basani ya pamba. Opesaki biso souffle de vie oyo elamusaki biso na ntongo. Mingi bazongi na mboka na bino, biso bopesi biso lisusu, bolakisi biso mawa na bino oyo elamusi biso na mokolo mwa lelo. Boyoki mabondeli nyonso eleki na esika oyo. Ba nzembo nionso papa boyoki. Kosenga ya papa pasteur delegue boyoki. Nini nakoloba lisusu ngai mwana na bino? Ya solo papa ezosala pasi ya komona bakoko na biso ba maladi oyo babelaki yango te. Kombo kutu toyebaka te mpe toyoka te ti tozalaki kokola. Me lelo ya solo bapasi nyonso eyeli biso kati na mokili. Lucifer azalaki na bino kuna na likolo ntango aye komona ete azali quatrième personnalité Alakisi lolendo na ye, bobwakaki ye na se, esika oyo bana na bino bazali na bilembo ya ndenge na ndenge. Ye aye kofanda kati ya bana na bino, aboti mpe oyo ya ye bana, alakisi bango misala na ye oyo ya mabe. Kolela na biso na nzembo oyo euti koleka, Nzambe na ngai, ya solo ezosala pasi. Bamaladi yango traitement ezalaka très lourd. Soki ozwi chance obiki, soki mpe te okei. Tokimi liwa te mpo liwa mwa ya kokima yango ezali te. Kasi boponi biso ete tosala kati na elanga na bino. Bobakisi topesa bino maboko mpo boningisa mokili. Me nzoto maladi kosalaka te papa. Bana no mingi bakomonanaka lisusu na ndako ya Nzambe te. Soki otuni kaka kota ndako. E bana yango mpe basali kati na elanga na bino. Bazalaka kozanga te tous les dimanches. Misala mpe bazali kopesa. Me nzoto oyo nani asali yango Nzambe na ngai? Ya solo papa Monsieur Reno ntango asali voiture na ye lisolo ya pamba soki ayoki ke ntango nazali kodemare tala bruit moteur ezali kosala directement ayebi eloko nini ebebi Sans amona meme voiture. Bongo oyo tobengi Nzambe. Bolobi faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Bolobi na biso moto azali Nzambe. Bosali biso. Boyebi biloko nyonso botiaki kati na banzoto na biso. Eloko na eloko azali na mosala na ye akosalaka. Ndenge mpe botie biso kati na elanga na bino, moko moko ndenge toye awa aza na mission na ye bien spécifique oyo tokosalaka. Des fois tokomonaka yango te, kasi yo Nzambe oyebi. Oh papa, toloba nini? Mokolo na mokolo tokobondelaka na ba heure nyonso bopesa biso biso bamosusu soki 3 heures ebeti te na kolala te il faut nabondela nano na ntina ya kolela na mpasi oyo tozali nango na Satan. Bolobi ya mokili ya biso ya likolo mpe ya biso mitala pasi. Bana no mingi bazwi kutu bali medicalise batie na kati ya ndako mpo bamoni ete akokende na ye ntina moko tazala na hôpital malamu, famille bayaka komonelaka ye wana. Papa, ça ça fait très mal. Bolimbisa biso, tozali se bana. Tala esengo ya bana na bino, posa ya kosala yango oyo. Me Satana abwaki mipepo ya mabe oyo ezali kozongisa biso nsima. Papa, bongisa ntango mokuse, tokoki kotinda bino te, me bopesaki biso promese, yango tozali kozela. Basine nyonso emonani, me bana no baleli, baniongi. Naza na elikya, Papa, ete bokoyokaka mabondeli na biso, bokanisela biso, bokata likambo na bino. Ntango ekoki, Papa, yaka kosola na biso nyonso, na ngai moko mpe lokola. Sikoyo bateyi biso, Papa, ekota na matoi ya molimo mpo ete bino bokokisa bilaka na bino. Mposa eza naloba ya ebele mpo motema esali mpasi, likambo yango ezali kosala nga mpasi ya komona mutu bo asali AVC, mutu boyo cancer. Nzambe na ngai, bino mpe bopesaka mayele ya traitement oyo ezali kaka moto azwi traitement ata deux ou trois fois esili. Nini ezangi? Nzambe na ngai, makambo ya minene tomona, ebembe ebandi kose décomposer, mais bolamusaki yango. Nzoto oyo bino bato bopesa bomoi. Kimia tosengi bisika nyonso bana na bino bazali, loboko na bino molai na bandako, na bahôpitaux, na prison, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Paroisse pilote oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwana Teya, Twazola, Twalendizola, Kaka Ekaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka. Ya solo, batata na bamama, maloba ekozala na yango mingi te. Ezalaka esengo mingi ntango tokokutanaka, mpo mokolo ya yenga ezalaka mokolo ya esengo. Tobosanaka mwa bapasi ebele, mais ntango mokolo ya yenga toye tokutani lisusu, ezalaka esengo mingi. Papa pasteur asili kolesa biso. Ya solo, tolandi biso banso na bokebi na mibeko na ye oyo mibale ye azwaki na les 10 commandements. Biso banso tolandi ye ya koyiba te, ya kobunda te. Ya solo, ezali facile te kozala kimbanguiste, eza pasi, surtout na oyo ya kobunda te. Na motuna na ye atunaki ndenge batunaka bango: oke kokuta mwasi na yo to mobali na yo bazali kobeta ye na moto mosusu, yo kobunda to kobunda te? Ya solo, tosekaki. Faut ozala vrai mondimi, eh? Oke kokuta likambo ya ndenge wana, ngai na koluka kaka eloko eza pembeni na bami oyo azobeta mobali na ngai. Eza facile te kozala kimbanguiste. Ndenge olobaka na biso, babeti yo na litama ya gauche, pesa lisusu oyo ya droite. Bongo ya gauche mpasi nano esili te, napesi lisusu ya droite. Ah, kozala kimbanguiste eza mpasi, mais Nzambe alingi kaka tozala parfait. Nzoka la perfection n'est pas de ce monde. Batata na bamama, yango esika na babakisela biso, être kimbanguiste, il faut avoir une vocation. Mais nga na supposaka toujours que nous tous qui sommes là, nous avons cette vocation là. Natiaka yango ndenge wana na motu na ngai, parce que soki ezalaka te, mbele tozalaka awa te. Mpo na nga, toza na vocation wana, mais Nzambe na biso alongola biso bunzoto oyo tozali na yango, parce que dimanche nyonso bilongi ebele tozangaka te, à moins que tozala malade. les dimanches on est là. Bikateli, makambo ebele, tosalaka effort mpo na kopesa. Yango wana batata na bamama, ezali mpasi, ezali mpasi. C'est vrai kokabola bitumba wana, mais ntango otali moto no elongi ebebi, otika oyo kuna kende, en tout cas foza vrai mondimi. Mais Nzambe alingi tozala ndenge wana. Kimbanguisme oye. Papa moteyi ateyi biso. Ndenge na kolobaka tozala lokola bana bana Israël te. Nalinga te balobaka ke toza photocopie. Nalingaka yango te. Parce que Nzambe asaleli bango miracle ebele oyo bango bamoni. Kasi tala makambo bakendaki kosala na nzela. Basali veau d'or. Baza ko implorer yango koleka Nzambe babosani. Moïse oke na biso wapi? Il fallait nous laisser en Égypte. Talaka l'ingratitude ya mutu. Mutu azalaka neti qu'ingrat. L'orgueil oyo Lucifer babwakelaki ye na mokili. Ba tata na ba mama. Ya solo towuti mosika. Bipai tozali kokende tozopusana. Neti mwana abotami aza ko avancer. Oyo abotamaki na 2023 bientôt akokokisa une année. Ba mosusu kutu bakokisaki avant-hier. Mpo naza na bakoko mosusu babotami. Ndenge biso mpe tozali kokende mikolo yango eza kozonga nsima te. Ce n'est pas facile d'être kimbanguiste. Mais bapesi biso vocation wana ba tata na ba mama ya solo ezali mpasi. Tala mokili ndenge ekomi. Me ndenge na kolobaka kaka mama alinga exemple ngai avion kaka na voiture tobangaka me mingi te tozalaka na plus de confiance Mais na avion biso nionso tout toyebi ete soki crash esalemi po bika elaka pasi. Il y a des survivants mais c'est vraiment rare. Totosaka na avion lelo toza na commandant de bord aza komema biso aza na bacopilote na ye papa aza kuna na nkamba commandant de bord Ba copilotes bazali, ba membres d'equipage bazali, mpo mutu na mutu aza na mosala na ye. Ndenge monoko na ngai ezali, minu aza na role na ye, lolemo aza na role na ye, misu oyo ya ye. Nakokozala na makolo na nga très bien, biloko nyonso nzoto ya malamu, mais soki miso eza komona te, nakokende ngai moko ekozalaka mwa mpasi, fo bagide nga, fo basimba ngai. Donc eloko na eloko ezali en place na role na yango. Ndenge biso tozali, toza na commandant de bord. Soki apesi ordre kuna, to attacher ba ceinture parce que nous allons traverser une zone de turbulence. Biso nyonso totosaka ndenge Covid eyaki, des gestes barrières. Biso nyonso tu toza kotambola na désinfectant na ba sac parce que on avait peur d'une seule chose. Tolingaka liwa te, tobangaka yango. Peut-être parce que on n'est pas sûr de nous, bipai tokokende, tokokende na gauche ou bien na droite. Mais oyo bamibongisaka spirituellement, batalaka eloko wana te. Mais biso na bomutu na biso ezali mpasi. Yango wana batata na bamama, kimbanguisme oye. Quatrième nation, c'est la France. La France, oye! Bosi bozwi euh, slogan nango? Bosi bozwi yango papa? Tozolobaka la France, on s'arrête là. Maman, bato bazali awa balobaki neti tolingi topesa bango babi tozelaka ya yo. Eh. Oyo tokomi na Nkamba, babi France oyo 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 tokomi kote moko boye. Heureusement ba mère wana baki bango bakwaki kaka ke bilombe ya papa eleki kaka. Bilombe ya papa. Elekaki kaka. Mais bon, elekaki kaka. Bilombe deja basali te. Elekaki kaka mama. Biloko ezalaki nanu te. Ah, ya solo ezalaki te. Ah, nani azwi yango? Lelo mpe loko obandi yango mama 600 bani mobali. Eh! France oye! Oye! Tala bango nyonso baza kozela. Me molimo eza na biso nyonso, eza boye te eh? Bandako nyonso bato balalaka na etage mpe. Dirigeant oye! Papa Michel, motu moko te azwi slogan ya France. Te, bokozela ya ngai te. Le mosusu eza na motema na nga moko na bino azwi yango. Mama ozwi slogan ya France? Nani azwi yango? Mais Jeteki oye. Kuna moto azali azwi yango. Simona. Mais mais Baki Bikudilwa. Oui, papa Kodi olobi nini? Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Espoir du monde, l'église. Mukelomo. Me mamu mana makipikidilwa. Kadi ntia tunina. Okola France na ya tunina. Yena nana ya mamu babokela na Congo Brazzaville. Kadi patela Congo Brazzaville. Eh? Ye patela France. Eh? Toto mumosi kwani. Kile kubokela mukelomo. C'est-à-dire la France où nous sommes. Papa Modi, batuni hein. Olobi nini? Olobi nini? Papa Modi. Eza nanu te nzela nsima koya. Ah oui, oui, oui. Voilà, oui. Laisse monsieur les invités. Okati papa Kodi ah. Kimbanguisme oye. Bon, tokotala peut-être d'ici tosilisa culte oyo nazokanisa na motu na nga na kobimisa yango toyokani eh? Bipai towuti toyebi bipai toza kokende elaka oyo tokozela Loyika piko na mikakano ya Satana tokomeka toyika se mpiko Nzambe yemei akoloka biso na etumbu yo yo endeko ikambiko tarakembo ebelemi. Mapinzoli na nyonso ekosila, bowumbu ya Satana ekosikolama moyindo. Sepela, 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 oh moyindo. Sepela, sepela, sepela. Tala nkembo ebele. Kimbanguisme ye. Bana Tata Molimo Santo ye. Motema ya Papa Molimo Santo ye. Ah, soki bozalaki bana botosi lelo. Bana tobanda na yango France oye! France oye! France oye! Nyenge! Bon, tolingi nini place wana? Parce que ezaka moto moko, mais soki tomemi nyonso ke molayi eza boye te. Tolingi nini? Mama Pasteur Kana olobi nini? Mama Yabwa olobi nini? Nayoki te. Ale toyoka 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 eza mpo na biso nyonso na kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani likambo te d'accord toyokani France oye France oye France oye Biso na biso nde motema na ye pamba te la France c'est une puissance Po soki totali Europe mobimba, nani aleki France? Azali to azali te? Azali te hein? Ayaya. Ya solo. Ah, Riengo akoleka te. Ayayayayayayaya. Kimbanguisme oye. Veut dire lelo nga naza na esengo na ngai. Lelo naza na esengo. Papa pasteur azongeli biso, papa asepeli mpe, me bazangaki slogan wana motema ezali eloko mosusu mpo soki totie cerveau parce que cerveau nde moto aleki biloko nyonso ya nzoto soki cerveau ekufi azala sur kaka mpasi eye loba kaka ye moko tata molimo centre wana je parle médicalement Mais motema soki ekeyi bakokaka kozongisa yango. Eza boye te eh? Eh, tomonaka yango. Motema ah bokokomeka na ba appareil ya sika eye na massage cardiaque moto azongi. Mais cerveau il faut ezala kaka Nzambe Molimo Santu mpo ye azongisa yango. Yango wana soki tozalaki bana botosi Veni nazotala sala yango ndenge etondi na bato. Soki biso nyonso ne fût que 20 euros, 10 000 ekokweya awa. Me ntango tokobanda misala bokotuna boye 5 000 kutu mpo ekoka mpasi. Ebele ya bato boye. Ah ngai ye. O motema tata molimo santu. Ah! Aïe, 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 aïe. Ah, bana France. Maman.